Tokokoma kala. Simbi mwana azokima, Angel azokima na mwana, totala na nsima bato bazolanda ye mbango. Angel azokima, toyebi te Angel azokima mpo na nini. Mwana ya Lucifer oyo ezali troisième partie. Toyebi ete mwana ya Lucifer film sikoyo ebandi mabe. Film lisusu ekomi otakata. Mwana ya Lucifer film oyo eza kitoko. Nayeki botali première partie, deuxième, oyo ezali troisième partie ya mwana ya Lucifer. Tolanda film ya biso. Tomoni Angel akimi me bazolande na nsima, toyebi te azokimela nini mpe bazolanda ye mpo na nini, me asimbi bebe na maboko. Angel alimwaki, azalaki na zemi. Kolimwa na ye se retrouve na kati ya zamba. Angel mbala moko aboti, azo protéger mwana. Angel alalisi mwana na se, toyebi te soki akosala nini na mwana. Apesi ye bijou, Angel azokengela bazoya, me tozomona Angel azolela, azotika bebe. Angel azolela, Angel azolela, tomoni atiki bebe oyo asimbaki na maboko, toyebi te abandone mpo na nini. Angel alimwe, Angel alimwe. Makambo eza matata, makambo oyo eza matata, makambo oyo matata. Mwana tikaki na se, nini ezosalama? Nini ezosalama? Mwana akoli mbala moko, azalaki bebe akoli mpe alimwe. Filme oyo eza kitoko, filme oyo eza kitoko, kitoko makasi. Mwana ya Lucifer. Tomoni ndako liboso na biso, mbala moko ndeko mwasi abimi. Mokonzi atindi yo epo na ngai mpo na koyeba kosala mosala. Okosala mosala oyo ngai nakoyeba kopesa yo, okozala makasi mpo na koyeba korespecte mibeko na ngai, koyeba kobosana eloko moko te, okotika eloko moko te. Nazopesa mission makasi, nazopesa mission ya makasi. Mwana oyo Angel atikaki na se, mwana koli, mwana azwi mission, mwana ya Lucifer, mwana ya Lucifer apesi ye mbala moko pouvoir. Tomoni nde mwana tomonaki alimwaki, donc alimwe mbala moko directement se retrouve pa ya grand maître oyo tobengi Lucifer. Batuti ye na mutuka, limwe mbala moko. Bato babandaki kolanda ye na nsima balimwe bango mpe. Tozomona problème nini ezolekela mwana. Mwana mbala moko akoli, mwana akoli, he, makambo eza ya kobeba. Mwana alimwe mbala moko. Mwana ya Lucifer, nasi bomoni mwana ya Lucifer, mwana ya Lucifer oyo alimwaki wana, tomonaki yeyo nde abimi, abotami epai ya Angel. Sikoyo abota, batindi yo epai na ngai mpo na koyeba kosala mosala. Okosala mosala wana na makasi nyonso. Nalatisi yo nguya ya makasi, nguya wana ekolongwa kati na yo te. Moto moko te akoyeba kokoka yo, meme ata bato bakotelemela yo. Alobi, napesi yo nguya, mwana ya Lucifer. Mwana, mwana, mwana ya Lucifer. Mwana ya Lucifer. Filme oyo eza kitoko. Mwana oyo Jennifer, donc ndeko ya limwaki na ye, donc amemaki na monde invisible, ye nde sikoyo bapesi ye mission. Donc Jennifer azalaki na mission, tomonaki ndenge bandaki koboma bakolege na ye. Sikoyo elongwa makambo ya Jennifer, ekomi makambo makambo ya mwana oyo abengami Lucifer. Donc toyebi te mission bapesi ye, mission na ye eza ya nini. Ndenge ezalaka momesano, bato soki baza na kati ya ekala mwa mposa kose soulager, aye kose soulager, soki abimi asukoli mwa maboko, makambo ezalaka bien. Na camarade ne oyo bazalaki na ensemble, ndeko auti na mwa nzongo ike, asukola mwa maboko na ye ndenge ezalaka contre hygiène, azomipangusa. Kobanga te, ebebi. Atala na kitalatala boye, moto azoya na nsima, qu'est-ce que c'est? Abaluka. Matata. Tomoni papa uti mwa mai na mwa bambisi na ye, bazodiskute mwa baprix. Donc ndenge ezalaka, soki oluki te, moyen ovivre eza te. Mwana Lucifer oyo bapiaki ye mission, ye yo na mbeli na maboko ke papa baluka, makambo eza ya kobeba. Donc mission eza nde ya makila, makila nde sopana. Atomoni Dori na Jennifer bafandi bazotala TV. Mbote na bino nyonso baye bolandaka bainformation. Tomemeli bino lelo information na ntongo na lelo. Tozoyebisa biso bino batitre oyo tokoyeba kopia bino lelo. Tozwaki mwa bainformation moko, bato bazokufa vraiment pamba pamba, mpe na bamisusu bazobunga. Tozwaki vraiment ba Lakini vile vile na bado bado watu wapo hapo hawajaondoka. Eza na bato mingi bazokopia biso bainformation, eza mpe na batémoin oyo bazolanda Chinjwa nini vibaya sana. Makambo nini vraiment eza koleka. Me tozomona Dori azolela, eza na bato bazokufa mpe na bamisusu oyo bazobunga. Tozomona Jennifer azolela, Jenny. Okay, na tukio Eza na bato misusu bazobunga kaka pamba pamba. Me na ndenge bazopesa biso bainformation, me tozoyebisa bino toujours, tozosala baenquête. Soki toza na bainformation misusu, tokoyeba koinforme bino. Kimia ezala kati na mabota na bino. Tokute na bainformation mosusu ekoya. Wana toyoki information, Jenny aleli, ndeko mobali azomela na ye mwa masanga na kati ya motuka, aza ne à l'aise, aza vraiment très à l'aise, aza bien concentré. Yango wana conseil na bachauffeur: bomelaka masanga te ntango ozokumba motuka. Ndeko aza vraiment très à l'aise. Keba, atala liboso, mutu atelemi alingi atuta e adevie. Alobi e moto aza liboso te, afandi na akoti abalusa elongi. Abalusa elongi, amoni mwana ya Lucifer. Ha! O mission, tomoni Dori na mbeto alali, aza concentré vraiment na pongi, me basensation moko na kati ya ndako, toyebi te basensation wana eza nini. Mouvement vraiment bien te ezo se passe na kati ya ndako, me Dori alali na epongi, porte efungwami, mwana moko moke liboso ya porte. Sunga ngai, sunga ngai, sunga ngai, makambo eza ya kobeba. Tori nzoka alalaki pongi, azolota, azolota mwana azoyebisa sunga nga. Toyebi te kosunga yango eza ya nini. Bien-aimé, bandoto misusu soki ozolota, komona yango eza normal te. Eza na bamisusu alali na butu, azolota bandoto azosangana na mobali na butu, na mwasi na butu, mpo lamuki boye bilamba na yo eza kobeba. Lukaka basali na Nzambe babondela mpo na yo. Dori alamuki, azokende wapi? Tomoni akoti na salle de bain, donc alotaki bien te. Asukola mwa maboko, abongisa mwa elongi. Atie miso na kitalatala, azomona biloko moko ezotambole na eh! Alobi oyo makambo wena na amona te, asimba me poso eza bien. Oyo makambo nini azomona? Poso na nge eza bien. Bien-aimé, yango wana alobi meme ata na ndako, soki ozomona makambo misusu ezomarche te, komonaka yango normal te, lukaka intervention ya basali na Nzambe. Bible elobi oyo eza contrôlé spirituellement, physiquement mpe ezalaka contrôlé. Dori tomoni azwi mwa mai na kati ya arka au minéral, azwi na mwa ba foto, afandi na salle à manger. Tozomona makolo, porte efungwami, makolo ezopusana malembe malembe. Ah, ah, nini osutuki boye? Ah, osutuki singako. Ah, likambo nini? Tolalaki, yo olamuki deja, eh? Ozotala nini? Nazotala mwa bafoto oyo. Tomoni Dori azotala bafoto ya Angel. Angel aza grande sœur na ye. En tout cas bafoto oyo soki nazotala epe yanga mpasi. Azongi na makanisi, akanisi ndeko ne ya mwasi ndenge bazalaka. Nayebi ete bolandaki vraiment parti oyo. Angel amonaki elilingi elekaki na nsima, mabalukaki, amoni mutu te. Atali na aquarium, bambisi kaka. Abaluki mpona akanga ne mwa baimage, ayokaki voix. Angel alimwaki. Ntango Angel alimwe, Dori na Jennifer bakotaki mbango na ndako. Ah, nayebi ete eza mpasi, ezotungisa vraiment. Ezala mobali vraiment, tozala na motema makasi. Epia nanu bafoto, kotalaka yango pamba, atika nanu. Nayebisi yo, kotalaka yango pamba pamba te. Ayebisi, pardon, Jennifer ayebisi Dori kotalaka bafoto pamba pamba te. Nayebi ete eza pasi na motema. Tomoni basimbani bazokota na chambre. Bien-aimé, nakoyebisa yo soki oza na posa ya baconseil mpe bapriere, obengi na numero 927 12 69 00. Wana ozwi prophète Jacques Kabasele. Soki olotaka bandoto na mabe, omonaka clair te na vie na yo, lukaka intervention ya basali na Nzambe, consultaka basali na Nzambe. Tomoni mutuka ekoti na kati ya parcelle. Mwa bisou, journée malamu olekisa. Dori aye kotika, pardon, Jennifer aye kotika Dori. Dori azokota na kati ya ndako. Jennifer aosala mwa manevre mpona zonga. Makambo misusu oyo esepasaka na vie na yo, soki omonaka yango normal, eza normal te. Bandoto mabe, olalaka bien te, olala boye, nzoto lamuki pasi pasi, on dirait babeti yo. Makambo eza ya kobeba. Dori batikaki ye Jennifer. Na retour na ye, azotala na mosika, moni Dori na mwana moke azokota ne na zamba libwe. Jennifer awuti kotika Dori, mais na retour na ye amoni Dori na mwana moke na kati ya zamba. Makambo nini ekoleka mpe makambo nini ezosalama wa film ekoteya biso? Nazoyebisa yo, makambo nazomona ezolekela nga makasi, ezolekela nga. Nazolota bandoto vraiment bien te. Namoni mwana moko moke asimbi nga na loboko, azokende na nga na zamba. Bandoto vraiment nazolota, nazomona vraiment clair te. Makambo nini vraiment nazomona? Ah, ozomona, omoni mwana moko moke, mais nga mpe namonaki mwana vraiment moke asimbi yo, azokɔta no na zamba. Ntango natelemi boye, namoni olimwe. Makambo nazomona na ngai ezolekela nga, ezopianga vraiment pasi. Nakosala, tokosala ndenge nini? Nazoyeba te ndenge nini tokoki kosala. Atala, problème eza tozala concentré. Sikoyo tokosala ndeni? Toluka même ata intervention basali na Nzambe. Makambo tozomona, soki kaka totiki yango boye, eza vraiment malamu te. Même na nga mpe ekomi kopianga somo, ezopianga somo vraiment. Zala na kimia, zala na kimia, ezala na kimia. Ndenge olobi, tokosala kaka ndenge wana. Alobi esengeli toluka basali na Nzambe, tokoluka makambo ezosalamela biso ndenge nini. Makanisi ezalaki malamu koluka basali na Nzambe, mais toyebi te basali na Nzambe yango soki mpe baye koluka na zamba. Film ekoteya biso. Tomoni Dori na Jennifer na kati ya zamba. Donc ndoto oyo Jennifer amonaki, bamemi Dori na kati ya zamba na mwana moko moke, basimbani na loboko. Tomoni bango mpe na kati ya zamba wana. Toyebi te baye koluka nini mpe kosala nini. Bazopusana male malembe. Bien-aimé, Bible elobi bitumba na biso tobundaka ezali ya nzoto ya mai na makila te, me eza molimo. Baby. Uh-uh. Tori. Mimi naogopa. Man, tushafika hapa kwa Ah, tosi tokomi awa, tozonga lisusu nsima te. Ezala nzela wana te, to nzela nde yango oyo. Hebu ona. Eh, awa te, nzela oyo te. Jennifer amonaki nzela mosusu, me Dori alobi tokɔta nde nzela oyo. Bazopusana, toyebi te baye koluka nini. Soki baye koluka intervention, lisungi awa, me idée ya Jennifer ezalaki ke toluka basali na Nzambe. Dori alembi mwa moke, azopema, me tozomona attitude ya Jennifer eza pa kolemba. Toyoki mwa mouvement, me bazopusana malembe malembe. Bien-aimé, soki oza na posa baconseil mpe bapriere, ozomona makambo na ezomarche te, olotaka bandoto malamu te, bavision malamu te, makambo na eza bloqué, luka intervention basala na Nzambe. Kolingaka te ke yo moko oyeba komikamba, obengi na numero 927. Tomoni Jennifer Fandi. Man. Nishachoka. Nasi nalembi. Nimezunguka. Nalembi banda kaka tobandaki okende, tozotambola, tozotambola tambola. Beto mwenyewe naogopa. Te, esika nga namonaki, nayebisaki yo ezalaki nzela mosusu. Balobi tosi tolembi, me na nsima boke wapi? Boke wapi? Mlinzi wa roho sita, mko hapa hamjui Bozawa liboso na ngai tokea esika bino bouti. na mtoto mdogo. Nazalaki mwana moke. Nipo hapa kwa ajili ya Siko kubadilisha. nazawa mpo na koyeba kosala mosala. Na nikiwaua nyinyi wa Bino bobandaki kokima na ngai. mtu yeyote atakaye- Siko esengeli bakoagir. na nitakuwa na nguvu Boyebi ngai na nguya makasi te. na kuua wanadamu wote Naza na kisi moko makasi. huyu isiyopita. Naza na kisi ya koleka bino. Makambo eza ya kobeba, makambo eza ya kobeba. Abeti munduki, tomoni lisasa, ye beti mwana Lucifer akufi. Eh! Mwana Lucifer akufi te, atelemi, aningisi mutu, alobi naza vivant. Atake bitumba, lisasi na nzoto mwasi, alobi ya turo na kolonga. Amona mwana mwasi atelemi, atomboli makile libwa. Bosakanaka, ekomi nde bitumba makofi. Mwana Lucifer alobaki naza na kisi, naza na nguya makasi koleka bino. Donc c'est que même ata lisasi ekokoka ta kosimba ye te. Lisasi, eh, ekomi somo. Bakei, bakomi na nsima boye, mutuka ese demare, batelemi na katikati ya prince, batelemi. Batelemi na yango wana nalobaka, mon frère, soki meme ata ozobima, lukaka inter, lukaka protection na Nzambe. Meme ata baprince oyo tokatisaka, kebaka. Nabeti vraiment lisasi, nabeti lisasi, mais ebeti ye na mutu, makufi te. Ya solo, vraiment, meme ata lisasi ebomi ye te. Nabeti vraiment lisasi, mais ebomi ye te. Alobi aza na kisi ya makasi, kisi wana eleki meme. Sikoyo yo ntango obetaki, omonaki ata réaction moko te? Meme ata bamisusu oyo babanda ye kolanda na nsima. Nabeti, me esimbi mwana mwasi na libumu, akufi te. Oyo azalaki moto ya liboso wana. Donc nazo comprendre te makambo ya boye ezokomela biso ndenge nini. Est-ce ya solo? Nalembi. Mais Jennifer apiaki conseil, alobi toluka basali na Nzambe. Nalembi. Sikoyo tosala ndenge nini? Conseil ya bi ezalaki toluka basali na Nzambe. Tomoni Dori na Jennifer na mbeto. Nazoka bien te. Eh, lala, se reposer. Ah, nazoka ata pongi te. Eh, tala, ozomona meme ata bamakambo ezosalamela biso, kolemba te. Telefone esonne. Hello. Allo. Eh, bongo. Eh, malamu. Eh? Mbona napiga simu? Te, benganga nsima, benganga nsima. Nisikilize. Te, nazoyoka yo nsima. Sipendi mtu. Nakoya lobi, lobi nde nakoya, tokutana, tosolola. Nitakutafuta kesho. Nakoya lobi. Mbavu. Ah, makambo ya boye, nakoya lobi, me azo insiste. Nani abengi yo te? Se reposer. Toyebi te moto abengi Dori eza nani. Alobi nakoya nsima. Tomoni Dori abimi na ndako. Ah, vraiment, nzela malamu. Pia meme ata mwa bipwepwe, azela na bongiso mwa cravate. Eh, olingaki kaka okende boye, et pourtant oza na eh, kende nzela malamu. Eh? Est ce que yo souhaitaka mobali no bon aller, meme ata mwa bipwepwe bipwepwe, est ce que opesaka ye? Soki bozokabwana na ndako, tala elongi okangi, alongwa kuna, kende ozo. Ah, ndeko na nga mwasi, pambolaka nzela mobali na yo. Loba ete Nzambe apambola nzela na yo. Pepaka ye ata mbote. Ya bino bokomo ndire bankosi, nyau na mpuku. Oyo eza film ya batanzanien, nouvelle idéologie, impact ya danger. Nabombeli bino lisusu film ya kitoko, eza mpe kaka ya batanzanien, eza ya kiti. Nayebi ke bozwaka eza ya kiti, me bokomona baextrait nango. Koko na film, tata mwasi na film, papa kulutu na film. Dadi Arafat te frappe encore. Mikolo bazobenga ngai roi, tous les présidents kogumbamela roi. O président Kingandi, o président nini, okogumbamela roi. Nouvelle idéologie, impact à danger. Tomoni des jeunes garçons bazomanie ordinateur. Hein? Allo? Hein? Hein? Ah, nga naza na cybercafé, nazo navigue, nazoluka mwa bainformation moko. Eh, tala kaka ndenge ezalaka kofanda na ndako. Eh, nalobi. Eh, eza est ce que ozoyeba vraiment information wana te mpo na koyeba konavigue ya kasi toza na mpo na eh, malamu tozo navigue na biso awa naza vraiment na cyber café nazobeta na ordinateur nazoluka mwa bainformation moko eh, malamu nayebi keno soki nazwi bainformation wana nakoyeba kopia o te mabe eza te azo navigue ne eh, nazozwa vraiment ba, ba information nyonso nazozwa vraiment yango ndenge ezala momesano oke na cyber cafe mpo na koluka mwa ba kokota na basite moko tomoni jennifer na dori bafandi loboko na litama epa jennifer aoraisonne nini jennifer eh, loboko na litama boye nazotala kaka yo makambo nini ozo raisonne eh, tala kozala na basusi ebele te eh, tala nazoyebisa yo ke fale toluka basali na nzambe nayokaki eh, eza kokende male malembe tala oyebi soki makambo ezokomela biso ezolembisa nga nazo te ezala na kimia nayebi sikoyo nga nalembi e makambo nazoyebisa yo ozo comprendre ngai vraiment te tala kaka bamakambo ezo wana vraiment elembi oke wapi Tori pardon abengi Jennifer me Jennifer aboyi koyoka Tori azobeta ne ordinateur Jennifer azopesa vraiment ba conseil baluka basala nzambe Dori aza vraiment cassé découragé tomoni jennifer nini alingi asala azopusana epai ya dori me tomoni dori alali me forme jennifer azoya forme moko ya bien te eh! ezalaki nde ndoto dori abandaki nde kolota ntango aloti mbala moko jennifer ye likambo nini ogangi etelema ogangeli nini e nini yango oza panike boye boye ndeko na nga ndimela nga soki omoni mwasi nona position boye okoki oboma meme ata libala eh! Ebe, ebe, ebebio! Makambo eza ya kobeba na filme oyo nayebi ke bozosepela na yango nayebi ke bozosepela ba action na batoli filme oyo eza kitoko tolanda filme na biso nayebi ke bokozala desi te oyo eza mosala kaza video dadi arafat leader respect tomoni dori alalaki me mwa sensation moko esalami dori amonaki makambo na ndoto mwana azoyebisa eke nosunga nga me mwana wana mpe abimeli dori. Dori azomeme na zamba makambo ndimela nga. Help me. Sunga ngai. Help me. Sunga ngai. Help me. Sunga ngai. How can I help you? Nasunga yo na nini? Nakopesa yo nguya mpo na oyeba koboma mwana Lucifer na Lucifer. Makambo nyonso eza na kaye. Alobi akopesa nguya mpo na boma Lucifer na mwana na ye. Mbala moko tomoni apesi ye mpe pouvoir. Nguya ekoti, nguya eza kokota, nguya directement. Dori atondisami na nguya. Mwana oyo alobaki ke no nakopesa nguya mpe makambo nyonso okoyeba kotanga ngo na kati ya livre. Eh, wana mwana ngo ndenge azalaki abotamaki azalaki mysterieux. Oyoki? Eh, sikoyo mama na ye azalaki na zemi, mwana wana abotamaki kaka ndenge wana. Mpe na maye nyonso oyo esalamaki, mpe eske makambo ozoloba tokozwa yango ndenge nini? Zela. Awa eh, siko awa nguya na ye ezalaki na libumu, me na nsima na yango ntango abotami mbala moko azwi pouvoir. Sikoyo soki olingi oyeba koresir ye, nalobi esengeli oyeba koluka mbeli. Mbeli yango eza na pouvoir moko makasi, yango wana nde ekoyeba koboma Lucifer na mwana na ye. Mpe mpo na koyeba komona mwana yango, alobi mpo na koyeba komona mwana yango directement sentir sensation likambo nini oyoki. Mwana oyo ayebisaki ye nakopesa yo nguya mpe nakopesa yo mayele na kati ya livre to na kaye ocomprendre pouvoir ya Lucifer na mwana na ye. Sikoyo eza kaka mbeli eh, yango vraiment to natangi malamu. Alobi ke mbeli mbeli yango mpo na kozwa yango esengeli bokende na mozole, na mozole esika batekaka biloko ya bokoko, bamaske, babiloko moko ya bokoko, nde esengeli boyeba kozwa mbeli yango. Bazolakisa bango na kati ya mozole ndenge ezalaka. Donc mwana alobaki nakolakisa bino secret, secret yango mpo na boboma Lucifer na mama na ye. Mbeli yango esengeli bokende kozwa yango na mozole, bosomba yango nde kuna. Yango wana batangaki nyonso na livre, mayele nyonso bazwaki yango nde na livre. Tomoni ndenge batangaki Dori na Jennifer baye mpe koluka to koyeba kosala ndenge bapie bango mayele, bazolakisa bango bambeli na kati ya mozole. Elongi ozolobela biso quelque chose. Ndeko na nga, soki otalaki filme ntango Dori abetaki lisasi epa mwana mwasi moko, abetaki nde mwana mwasi oyo, me lisasi ebomaki ye te. Tozomona bazotambola na kati ya mozole, mwasi oyo ye mpe aza na kati ya bato esprit mabe, toyebi te. Eh, ndenge nayebisaki bino kuna, ekeko eza liboso na bino, eza na mbeli, mbeli oyo ya kibondoki. Ah, mbeli yango yango oyo vraiment nasepeli na yango. Mission na bango mpe ba comprendre na monde wana, ba comprendre déjà que no secret na bango eyebani. Donc Lucifer na mwana na ye esengeli bakufa. Garçon mpe ye mpe azolanda na nsima ye pembeni ya mbeli wana oyo balakisaki Dori na Jennifer. Toyebi te soki bazwi mbeli baresir yango, eske bakoboma. Ah, ma biloko eza kitoko eh? Namoni mpe mbeli lisusu awa eh, mbeli oyo bozoteka yango combien? Ah, te, prix kako napesi bino yango wana eza, eh, eza kitoko te, makambo ya kokakola eza te eh, bopia kaka mbongo nazotekela mbeli. Makambo bazwaki to connaissance oyo bazwaki, o mwana alobaki sunga nga, nakosunga na nini? Apiaki bango mayele ndenge bakoboma Lucifer na mwana na ye. Tomoni mpe Jennifer na Dori baye mpe koluka mbeli, yaka yaka yaka, basombi mbeli. Me tomoni Jenny azopusana mwa sensation, Dori esika atelemaki mwa sensation, azotala pembeni na pembeni mbeli oyo batunaki, batikaki, basombaki yango te. Tomoni Jennifer mbeli mosusu basombaki, aye kochange. Donc sege wana ezalaki ya faux, neti ezalaki cher, aye nde kochange. Yaka yaka, tokende. Achange mbeli. Tomoni Jennifer na Dori na kati ya zamba, mbeli oyo bazwi, eske bakoboma Lucifer na mwana na ye? Landa filme, landa filme na bokebi nyonso. Oza wapi? Oza wapi? Yo oza na nguya makasi, mimonisa, mimonisa. Baza na mbeli, eske mwana oyo ndenge ayebisaki bango, makambo eza ya kobeba. Lucifer abimi, mimonisa. Lucifer abimi, Jenny akimi. Eske baza na mbeli? Eh, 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 eh. Mama mwasi Lucifer ye moko, Lucifer atindiki nguya, esimbi te. Jenny mpe azalaki na nguya, mbala moko ndako oyo tomonaki ebimi atu, ndako eziki, eh, acubi Lucifer mbeli na libumu, mbala moko babungi, balimwe bango nyonso, bakufi. Donc mbeli wana ezalaki na pouvoir. Lucifer akufi, mwana ya Lucifer akufi. Filme na biso, Nzambe apambola bino, tokutana bafilme mosusu.